Bana poto, bana partout partout, bana monde entier. Balobi site ya munene. BTV 3. BTV 3. Makambo nini bosila na mama bolobaki ebembe ya kondo Tshisekedi babangaka mpona nini? C'est le seul moyen oyo les Congolais peuvent se mobiliser autour d'un grand nombre na nzela matanga. Balobi danger kotikala danger mpe kano ekotikala, donc makambo ya bino ezokoba kaka koya mpona bino, mpona bato nyonso, mpona baartiste, mpona bamusicien, mpona badanseuse, mpona donc na tout le monde. Oyo soda na ye, donc osangana ko te. Et seul comédien oyo atikali na kini azo défendre couleur ya Ngadi ya Ngadi, c'est moi. Babi landa makambo ya bien na kati ya BTV 3, okose retrouver. Chaîne moko ya bien, bashira qualité. Je vous remercie na ye moko boss, bapesi bambote. Mpo na BTV 3, bana poto, bana partout, olinga bongo ti. Bonjour, bonsoir, na internaute, tout le monde biso sur BTV3. Alors, dès que vous avez vous abonner, vous commenter, vous partager, vous liker, ça déjà c'est notre joie en tout cas. Beaucoup vous s'abonner, vous partager, vous commenter, et on s'en la biso moi bien. Et puis que sur BTV Télévision, vous n'avez jamais dessus, vous serez toujours là tant qu'il y aura l'actualité, il y a toujours quoi. Nous sommes depuis qu'on soit ensemble, on a abonné la biso, il y a BTV3. Alors je dis déjà un grand merci à mon boss Pierre depuis la France. Et je dis un grand merci à papa Mardoché à Simbeli la caméra, derrière la caméra. Et je dis encore merci à toi JM Prod, JM Prod, Babi le grand producteur et moi en Jérémy Production. Et je dis un grand merci à tout tout déjà Landanga parce que nous nous allons finir ensemble. Et l'autre monde qui fait le 45 jours la partie en France qui est mais nous avons capé la rumeur que il est libéré. Est-ce que Aza libéré pour demain ou Aza libéré? En tout cas, na invité dans notre plateau pour me camper pour sur la sur yango. Et puis tout le monde il y a une fille née et sur le net que la fille a se suicidée suite il y a renvoi définitivement la case UPCA. Ma vidéo c'est que le récemment sur notre chaîne les amis bon que vous vérifiez bon monde en tout cas je suis pas seule, je suis avec un confrère au nom de Diego Balobi, le Bogart de la presse. Papa Mardoché qui voit sur le plateau, tout le monde est invité dans la plateau. Bonjour Diego. Bonjour Berry Mabia, la bouture de la presse. Bonjour à tout le monde dans Biso parce que chaîne où il a tellement suivi. Ba binga ba yebi dans un journaliste balanda na Chimbo officiel TV tant na zo qui appelle na yo na CP là parce qu'il faut to lober la makambo belé zo le canal internet il aussi va faire au lober na annonce na yo na CP parce que ça va sujet vraiment sensible ba mingi ba tout na ba question est-ce que mais à travers l'émission on a dit que to ba vous allez éclaircir. OK, merci beaucoup. Ndenge annoncaki na début annonce na que to ko lober affaire ba fille IPC ya fille rigole et puis to ko bakisa to monaki biso na émission ya pasteur Moïse Mbiye et pas papa Jean-Marie Kassamba de l'autre communauté pour sur tout ça le monde banalise tout le monde qui émission yo ne ko essayer na tala c'est que yo mo tala ka wakasi et essayer na tala. Vraiment j'ai eu le temps ya kolanda émission début de l'émission. Moi personnellement ça me dirait qu'il inspiration d'un pasteur, d'un homme dédié de ta part au moins. Ouais, avant de répondre à la question, c'est d'abord un grand merci à tout le soutenir de près ou de loin. On a Moni Marshall, souvent souvent Marshall aux États-Unis. Pourquoi pas Guilix le maire, na Irlande ou les nouveaux Irlandais. Merci na Merveille Capello. Pourquoi pas Grâce Nzembo. Na bino tout ba fan ya Chimbo Officiel TV bolanda émission na nga commentaire ça na nga vraiment bien. Pour répondre à la question na yo bien bien l'habitude de la presse. Émission on a vraiment na ba émission on a évolué sur internet. Pourquoi? Parce que un homme dédié à ton pasteur, il faut pas avoir un kimia. Tu vois, même si bato sali kombo na yo, il faut pas avoir la kimia. Même si Bible lobi que soit beti na gauche, pesa droite soit beta o mais bango aza mutu. Comment na émission wana nga na beke jamais ka sama ni muta polémique te. A mutu oyo soit yambi bo soit mama bien. Ba question ne wutaki pas ba téléspectateur ba to bando landa. Avant na kota pena na ba question wana, d'abord merci na pasteur Moïse Mbiye, oza vraiment mutu, même si ba critique ezalaki, nous avons gardé ma tête haute. Pourquoi? Parce que Moto auti obimisa nzembo na ye, nzembo wana ozo inspiré bato, peut-être ozali désespoir, peut-être okasa banguna bakangaka yo, mais vie nyonso ozomene ti ndokomi na mokolo boye, Nzambe nde moto azosunga. Ça veut dire bapiège nyonso basalaka esimbi te. Mais au moins na lelo, bafani na biso, bato badétracteur na ye bakomi obaliso wana, bandenge basali oti baTikTok, makambo ebele ebele. Avant nakoma wana, d'abord pour la question na yo, nde que inspiration comme un homme de Dieu, vraiment c'était un homme de Dieu, mais il fallait répondre à d'autres questions, tu vois, il fallait éclaircir d'autres hommes d'ombre oyo bato balokanisaka ke eza ya solo, eza ya solo, mais la vérité na nde alobaki, bato ebele baéclair, bazalaki éclaircir. C'est un peu ça. Bon, tomoni baquestion ezalaki tellement ebele parce que ezalaki baémission ya ba 2 heures, ba 1 heure 30, ezalaki tellement ebele. Mais ce qui est important pour nous na internet, tokozwaka bamot clé, baquestion clé oyo ezalaki, baquestion mpe mpa na biso parce que ozwa réponse te, mais ye moko ayebi biso baréponse nango. Question oyo baposaki na question pertinente ya relation entre ye na pasteur Marcelo, tomonaki mpe réponse na ye. Olalobaki tozalaka be, tozalaka mabe, mais amemi biso, biso tocomprendre d'ailleurs relation bango de ta part, omonaki yango? Non, Beryl, dans la vie nde tovivaka boye, même si toza bachrétien, mais il faut ozala vrai. So oza vrai, même Nzambe mpe asepela na comportement wana. Hypocrisie na vie eza mabe. Nasepeli na réponse ya Moïse Mbiye, eza très réponse moko mpena oyo ekuti mpena na motema, tu vois. Marcelo na Moïse Mbiye baza bami te, baza bacollègue bapasteur. Peut-être batunaki Moïse Mbiye soki azala bami bagénération na ye, abinga azala bami ya génération na nga te, bapasteur nazalaka baoyo bazalaki bamire mpa na nga, atangaki bamutombo, atangaki bapasteur ebele ebele. Batunaki pourquoi bino. Tu vois, dans la vie il faut ozala na bato baza vrai na yo. Toyebi bapasteur oyo baza na génération na ye, nayebi te bango nyonso baza vrai na ye te, mais baoyo oyo tozomona baza na guerre na ye, baza vrai na ye te. Toke na pasteur na biso Marcelo, asepela mpe na baconseil ne trop, surtout oyo eza mingimingi baTikTok, parce que commence otali basati ya bato, pasteur Marcelo azangaka te. Kotuna relation na ye na pasteur Marcelo, d'abord eza bien te. Biso nyonso toyebi ke relation na ye eza bien te. Pourquoi? Tokomona récemment awa bato babiboko babwakela bajeton, mais bango bakondima, bandima te bajeton, mais eza bajeton. Tondomona yo oza na problème ya motu to oza mposa oyeba bainformation moko epa motu, pasteur aza na quatrième rue, yo oza na deuxième rue, tu vois, et pasteur Moïse aza na première rue, yo oza na deuxième rue, bozwa pene bacontact, bosololaka. Pourquoi pas ya koluka yo? Soki olingi ozwa bainformation moko mpona motu wana directement, oluki, oza barelation bapasteur, bosolola. Mais yo moko otinda bato moko batire bainformation moko, bayela yo. Le pasteur Moïse Mbiye, il était clair, alobi: j'ai reçu un appel, motu moko boye asololaki na Marcelo. So basoli na Marcelo, soki motu wana abengi nga, asenga na pasteur, pasteur Moïse, nasoli na motu ngani boye, aza mposa bainformation na yo. So pasteur Marcelo ayebi ete motu wana abenga Moïse Mbiye. So ntango pasteur Moïse Mbiye azwi, abengi Marcelo, abi: mais comment boye na boye? Mo pasteur Moïse Mbiye alobi, azwi baraison mo wana. Après pasteur Marcelo aobenga so motu wana. So Moïse Mbiye adétermine te ezalaki mwasi mpe mobali. Abi aobenga so motu, abi: pourquoi ngai nasukumi makambo mpona oyoki oyebisa Moïse Mbiye? Mais na ba tozongi déjà na mwa nsima ndambo, baprédication oyo ya pasteur Moïse Mbiye oyo biso totalaka suite ya relation na ye na Marcelo, ezalaki adéterminaka relation na ngai ya kala, mama mwana na ngai ya kala, bobengi ye mpo botuna ye sur information. Mais tomoni mpo papa Jean Marie Kasala boyi kodétermine, mais déjà toyebaka ke ezalaka mama mwana na ye wana. Déjà sur le plan ezalaki mwa mwasi, faut toloba ngo, mais vika boyaki yango na boyi okota na mozindo, ezalaki mwa mwasi. Parce que yo olingi ozwa bainformation epa motu wana, oki na nzela, ça veut dire mo mpe na émission ezalaki clair, abi: olingi oluka nini? Ça veut dire oluka shit na nga to tolingi oluka mo mposala nga mabe. Yango moni baplan na bango ekika boye. So motu wana, ntango pasteur Marcelo aobenga nde fiango, esika pasteur Moïse Mbiye amoni yango loshi, abi: comment ti yo obengi moto wana, nga nabengi yo mpe nayebisi? Ah, parce que nango osala makambo moko boye, parce que ntango ndenge azwi bainformation kaka vike nakambaka so bilo bakambaka bajeune bilo mwa bongo. Surtout Marcelo gangela nde moto wana, moto abengi so Moïse Mbiye, nga nayebi so pourquoi okeyebisa ye mo là où pasteur Moïse Mbiye amoni yango louche. Yango moni na TV na émission ya la fois passée, alobi ke non, il faut ozala vrai, ngai alinga ovivre na bahypocrisie te. Ça veut dire atraité directement parce que Marcelo aza hypocrite mpona likambo bongo. Soki biso totuna na baquestion kongo, nga nisi naza mposa naza bainformation epa na nabengi jeune, nabi jeune mingi oyeba, oyebi babiala bien, mpenga na bainformation wana, c'est que na préparé quelque chose ou soit na préparé naloba no likambo boye indicable. Biso to baza internet, oyebi yango, to bango bapasteur eza mpe directement message oyo nalance na bapasteur oyo baza vrai te na bato. Tu vois, lelo omona bapasteur ebele bandima komi bafani na bango, so directement bango copie mpe bacomporte ba bapasteur na bango, tu vois. Église moko ezalaki na Limete, bakote basuka kuna, bakabola bafamille ebele. Mpo na nini? Prédication mabe. Bafani bakomi bandimi na bango, bango bafani na bango baolanda bango, baoloba. Omona lelo babana ebele bango basheki lika bapaster. Yango omona biso, yango mona biso babanga nakenda na église, nasambela na ndako, napesa bango raison mpo na biloko ya boye. Du début à la fin, émission ya Moïse Mbiye, namonaki esika adekonaki te, azalaki toujours vrai, arépondaki clairement, parce que aza motu, aza na mai na makila. So bato baluka chute na ye, jamais kolinga bango bakweyisa ye kaka mpo aza mosali na Nzambe. Non, mpo bao balingi bakweyisa ye, bape basala Nzambe. Omona là où le bât blesse, c'est un peu ça. Merci beaucoup na ba internautes na biso. Nous sommes vraiment kaka wana, tozosala baanalyse sur kaka baeffet nyonso oyo elekaki na émission ya papa na biso Jean-Marie Kasamba avec mon frère. Tozobakisa te, nous on fait juste une analyse na bango oyo elekaki wana. Tomoni batunaki mpe sur album Esimbi te. Esimbi te, bato mosusu nde balobaki ezalaki bandika. Lelo namoni wana namoni wana internet, bato mpe bazwi mpena place alobi, bakati batie photo place alobi. Ah, nabi, mais Congolais comment koza ntina niveau place alobi, alobi mpo soki olingi otombola eloko na yo, il faut koyesa ya moninga. Bazwi batie majabu, moto azalaki na koma, afungoli misu, batie kotoke ekulusu ekotiela nga yo moko mikwezi. Batie Mike Alabai na Zawadi, batie place moko poso ya pembe, motema ya so ya nkoi boye, batie Marcelo oma te. Congolais, en fait, nga nayoki nzembo déjà, totototana nzembo. Album nazwi peut-être ntango yoka yango nyonso te, nayoka kaka mandambu ndambu, mais nzembo oyo vraiment etie polémique eza Esimbi te. Tu vois, d'abord kosala no lecture d'abord ya nzembo, parce que toza mpe bamoura bonne musique. La chanson ezo motiver bato, tu vois, ezolakisa ke vie nde tovivaka boni. Alobaki au début, banguna baali, tu vois. Biso toza bachrétien, tozwa bakomba. J'aime ayebi oye na TV mpo ozongisa émission mpe boye, ozwi komba moko boye, yo mobi oyo eza komba. Ça veut dire komba wana ta mosusu ezalaki ya bit moko boye, peut-être ozwa maladi moko boye, soit otelema su te, mais après quelques minutes, ah, omoni mpe boye ozongi no normal, on dirait oyo ozwaki komba moko te. Ça veut dire esimbi te, tu vois. Ngai natala ngo na sens wana, parce que soki alandi baparole nyonso ya Moïse Mbi, ezalaki azolamusa bana na Nzambe ke Satan akoluka yo, mais osimba te, parce que oyo akufela yo aza Nzambe na bomoi, oyo pona aza Nzambe na bomoi. Mais comment Congolais, bato basimaka, baza bachrétien, baza bato oyo bakoli mpe na banzembo ya Moïse Mbi wana, bato mpe bazwa bénédiction nzembo ya Moïse Mbi wana, mais ozomona kaka bango kaka bazoluka kaka bapolémique, tu vois. Yango Moïse Mbi alobaki, abi eloko ezokamwisa nga, comment na baoyo yanga bazoluka kaka shit na nga, tu vois, bazoluka shit na nga. Il faut se poser des questions. Merci. Bien sûr, Moïse Mbi aza na baproblème, aza na baproblème na ye take humain, aza na masumu na ye take humain, mais comment moto yango aza na masumu, bozoluka su shit na ye? Ça veut dire bamutisaka étoile, bamutisaka étoile, bamutisaka étoile, tu vois. Nga eloko ekamwisa nga nde yango wana, parce que Mike Alamba, que je respecte, nalingaka mpe frère, na appréciaka yo, bozalaki bien na moninga, tu vois. Même soki ba gauche droite, cherche ton ami, mais yo yo nango na internet oyo oloba mpe live oyo asalaka makambo ya benga mpena Moïse. Est ce que yo kolakisa bato eza omona teke eza eloko moko, eza guerre moko ebandaki na se, eye sikoyo likolo. Yango moni akoloba mpe soki na butu esimbi te, fo boya na internet mpona biloko ya boye. Te, eza ndika te. Bato vike eke na mopepe oyo, yango bamoni yango ndika, tu vois. Nga na tala matake ya moto ya bonne musique na air spirituel d'abord. Kota nanga namoni ndika moko te, parce que Moïse Mbi eza maestro. So yanga abeta bandika, akobeta mpena bandika, otanga bakombo, parce que tomona bandike ya, tu vois, vu qu'il y a un moment moko boye oyo ke makambo eza na internet, yango moni ndika. Il était très clair na émission, alobi non, soki oyoki album mobimba, kaka nzembo oyo ndika bato bawati yango polémique. Pourquoi? Parce que nayembi ngata prépara nzembo, na prépara nzembo nanga kala, nayebaka kuteke makambo oyo oya, tu vois. Ça veut dire tolobaki azali prophète ke ayebaki babundisa ye, yango akoma nzembo. Non, nzembo esila déjà kala, album de esila depuis 2021, mais makambo oyo ya 2022, makambo ya Mike bona boye ya 2022, nde nini moto akolobaka non, ozalaki na koma, ofungoli miso, esimbi te. Ata yo moko vraiment, moto loka Moïse Mbi akoluka malheur ya Mike Kalamba, akoloba yango te. Mais ye moko na émission azalaki très clair, je l'aime beaucoup, c'est mon frère. Otali kozala na koma wana, eyaki brusque, maladi. Eyaki mpe brusque, eyaki mpe brusque. Est ce tolobaka sera azali na koma, nzembo na esilaki te, Moïse Mbi akoma nzembo album, toyeba album ya miso mosusu baloba yango album na wana papa après 5 ans. Album na préparer boye. Omona, c'est comme ça. Comme mutu botika ko kosaka bato ba basala nzambe. Même si tomona ba ba is y ba bêtise na bango mais bato to basala nzambe. Bible elobi ne juge point. Ngana ya te pona défendre Moïse Mbiye. Na défendre eloko ya bien. Moïse Mbiye asali album né royal, album oyo après 3 4 mois, les albums oyo beta na ba bar, les albums oyo bato bando inspiré na banzembo na ye. Tu vois, tu vois album oyo tokoleka ah combien de personnes bazalaki béni na banzembo wana. Omonaka mutu azo prier na nzembo Moïse Mbiye, na inspiration azwaki wana, ben azongisi ye na give, faut croire na Nzambe. Et puis tomoni na début ya émission ya papa Jean-Marie Kassamba, na to bayisaki nano atonga na écran, ba surpassé na ye quoi, même musique na ye tina ba boîte de nuit. Ebeta. Moi j'entre pas, mais bato bakotaka seke bango bako confirmer. Non, moi j'entre. Moi j'entre un peu pour des détails ou soit na comprendre artiste moko bo parce que biso toza biso nga naza chroniqueur, naza pe attaché de poste ba musique. Au moins oyo ba nzembo Moïse Mbiye eti na ngo pe na denga bato pe ba oh ba boa ba crédit ba na boîte non. Ba kenda na bango pe. Eh moi luya le pesa na ngo pe. Yo rataka. No ya rataka ya rataka. Na message. Vraiment, au moins c'est comme ça, ouais, c'est pas entre parenthèses, bato oyo bazolinga shit ya Moïse Mbiye et ça nga passe. To ba mboka ebele ba Zambie, ba Zimbabwe, bazoluka bato lokola ba Moïse Mbiye. Mais biso toza na grâce mboka na biso toza na ba maestro ya boye. So olandi ba prédication na ye toujours bon, ezo inspiré bato, olandi ba nzembo na ye toujours bon. Mais sikoyo bato yango balinga alongwa. Yango mona c'est 17 ans avec c'est le moment na concentrer foyer na nga na kotika pe musique mpo na biloko ya boye. Omona yango réponse na ezalaki claire na bami ya génération na nga te. Naza na bami sema ba papa na nga ba oyo ezalaka bien soza bami oyo bana na nga kilote. Bakolika shit na yo te. Eza bami oyo baye mpona oza na mbongo. Omona so problème eyeli bando oseka yo. Omona bando oseka bayebi souffrance na yo te. Bamoni ka bayeka na mbongo. Soso okwei, ah toyebisaki ete ale andolia na bato te, mais bato andolia na bango. Poni okwei, mais bato banano na pasi neti ba jeune boto bani na bango na se, tomati likolo. Après olobaki non, ah wana mi na nga te, nga mi na nga ba oyo nazalaki na bango, ba mi na nga ba oyo nazalaki na bango parce que nayebani, parce que bato bazala na nga. Non, po bato balanda nga, tokutaki na bato lokola ba jeune po bapesaki biso confiance nde tomati na bango. Omona, c'est un peu ça. Nga conseil na kopesa bato batika ko apprendre na Moïse Mbiye, aza moto asala mosala, asala temps na ye bien. Omona, étoile ka ya bien, manga kokunde to balinga bakokisa. Bato ba détracteur ya Moïse Mbiye, s'il vous plaît, na bandako na bino boyoka ba nzembo na ye. Na bandako na bino botiaka silo bolanda ba mateya na ye. Mais pourquoi soki likambo moko boyaka directement? Tout le monde va se taper le côté du makia. Du makia. Bazaki na relation bien sûr na na mwasi. Mais ba oh tout le monde va se taper les amis tout à. Il faut qu'on se le dise. Bazo un Gabonais mon bazo un un Camerounais mon balade c'est le ya Moïse Mbiye. Au moins que poto tout quoi sera ba nzambe. C'est un peu ça. Merci beaucoup na ba intervention tout le monde na biso. Nous avons vraiment na kati ya masolo na biso nga na confort na radio de l'Union. En tout cas toujours que lentement et sérieusement mais parmi les peke to comme na biso na suka. To continue na deuxième phase na biso oyo to mekaki kosolola na lobaki wana déjà na lobaki wana annonce na nga que to kosolola lisolo ya bana IPC, kosolola pe lisolo ya Ferre Gola. Lelo tomoni Ferre Gola 45 jours na prison suite ya bana. Mais il vraiment tokende nde bato nyonso bakende yango te mwana non na biso tokosana sur l'éducation ya baafricain ya bana na biso benga kobotama na poto mais sans africain. Très bien. En fait, dossier ya Ferre Gola, ça fait très mal. Comment un artiste na biso ya monene boye oyo wapi asali pe bon temps après représenter Congo partout dans le monde, comment on a un moment oyo ma passe yango na sepeli vraiment na profiter pe na émission na mabiala na remercier ba musicien tout oyo basalaki vraiment vidéo soutien ya Ferre Gola. Tokozala na ba guerre na biso entre biso mais si un pote to un musicien na biso azui problème faut to totembola bendele. Faut voilà tout le monde to la sana monde entier que toza uni. Congo eza uni bato bana babangaka biso ba Brazzaville nga nakendaka Brazza mona ba Congolais Brazza babangaka biso parce que mona biso toza na bato oyo bango balukaka barevaka yango so ba musicien na biso bake kuna ezalaka stade plein ezalaka dégâts mpona moni babina fili na moni babise ebele ebele basalisi ba biloko wana. Dossier ya Ferre Gola, dossier moko ça fait un moment ezo vers depuis 2013 2014 eza dossier oyo biso toyebi toza ba sang africain toza bato moko oyo toza ba bantu tu vois même si na wumi na poto mais so tovandi na mutu moko senti que tipo oyo aza na ba sang bantu tu vois biso toyebi totala ba TikTok tolandela ba vie pe ya bana ba star. Comportement ya mwana Ferre Gola ya comportement mo eza pe dignité ya ozala africaine, tu vois. Baza ba na traité bon te, mais ba fille oyo bazo rêver trop bakoma lokola mindele, bakoma lokola ba star. Même si oza mwana star, oza star te, créer pe façon facette na oyo pe kokomela star. Debe ba Didi Stone, Didi Stone ko toloba te ya Didi Stone aza pona papa na ye akomi star. Non, ye moko d'abord ça va faire na ye. Eh, c'est fait star. Au monde. Ça veut dire papa na bango ozala na ye te, ye asali asali déjà monde na ye, asali déjà facette na ye. Sikoyo bana bango, bana Ferre baza na mposa sikoyo papa na bango abooste ye. Omoni, ok, biso nde toza boye, ngai nakolinga te mondo ngai naza mwana nga mpasi expose bongo, tu vois, mwana nga s'expose meme mwana Ferre asexpose na batiktok, asexposaka mwana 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 Ferre koma kozala boye, tu vois, tomonaka. Pourquoi? Parce que bakoli trop na culture moko boye, akosa bakosala bongo, mais esala soni. Tokende na famille, soto bafamille Afrika fa ekende na famille moko, tala ona néglige mwana mwana wana na vie notana mwana komi, tu vois, po banoko baza bamatata ndenge baza oyo bazwaka makambo ndenge ekomeli lelo te. Omona dosa Ferre nde toyokaki, parce que tozwa bainformation soki moto ayebi bainformation soki ezaka mwana Ferre na Ferre mo na bandeko na ye. Apparemment Ferre abetaki mbata moko kaka mpona comportement na ye. Ntango Ferre azali na kina, ayoki baka kuna mwana kuna, parce à l'époque azali na mwana moke, aza nano ba age lelo te, azali na mwana moke, mais bapetit moko branché taka poto. Ntango Ferre ake kuna, aéduquer mwana ye ti akangeli akangeli. Après mwana oyo bana koli na mindele, akasa mpe lokola bandenge bacamarade basala na baparent na bango, arépondre Ferre ya ndenge moko boye. Ferre aye nde tozwi bainformation, abetika mobata moko boye taki papa na mwana, même biso abetaki baceinture a papa na ye na mwana. Mais le problème est que la place asaleli yango, peyo asaleli yango, eza bamakambo na bango. Biso toyebi, tozafana na poto te, mais toza bato oyo bayebisi biso kuna la loi est dure, kuna so respecte loi te, osibir yango. Tomoni artiste na biso asibi, mais mpona kozonga na mwa mosima moke mpona makambo ya éducation ya bana, eza mpe signal oyo na apesa bana oyo bazokola na poto, surtout bao bakeye bana mike bazokoma motu moko nazoyeba te eza kaka mpona pays to eza bamilie oyo bango bazala wana, parce que ya personne mpe baza na poto mpe baza na baculture mwa bien, parce que tomona mwana Marie Mosambo akenda ne poto ntongo, mais mwana aza Bon, dans ça, tozosola vraiment dans ça, beaucoup plus né alobaki ke tozosola sur comportement na biso Comportement baafricain et puis habitude et puis forme na biso osala. Est ce que eza manque ya éducation ya Ferre Gola à travers sa fille? Parce que elle, c'est sa fille jumelle. C'est lipasa ça. Na ye azalaka mobali osé. Nayebi. Est ce que eza manque ya éducation to eza entourage? Parce que quand on olobi mwana ya Marie Misambo, ya défunte Marie Misambo, Riti Misambo, ndenge aza Didi Stone, au-delà oza star, elle a été toujours respectueuse. Très bien. Tomoni bakeina Ipupa, tozomona bamarco 6, bana Fally Ipupa, donc totyaka bana bastar. Bana bastar, non, koloba kote mamo ya manque ya éducation ya Ferre wana, nazala d'accord ntina yo, parce que bastar mingi oyo bana bango bazala poto, bazala tout na bango te, tu vois. Soki tokondane, tokondane mama na bango, tu vois, parce que apparemment mama na bango bazala na poto kuna. Ferre tout le temps azala a, il faut osala bapromotion, il faut osala baconcert, il faut osala bapromotion, baproduction, tu vois. Bakei na bazala esika moko, eza Fally te, badiso bazala esika moko na Kofi te, mais ntango ozolo baza respectueux, ça veut dire bato baza na bango baekaka na bango comportement moko boye. Même si papa bino aza te, okomarche ndenge mona biso, okozwa éducation ndenge mona biso, tu vois. Oloba teke Ferre lelo alali, loba alali na poto, lelo loba alali na poto, non. Côté wana nga na condamné yanga Ferre te, parce que il fait son travail, atindaka mbongo na ye nde toyoka bainformation, atindaka mbongo na ye, asalaka nyonso oyo papa kosala mwana na ye. Yango moni ntango ntango akendaki kuna, ayoki bainformation wana directement, ake kuna, ake kocorriger mwana na ye. Donc beaucoup plus tokondane maman. Tokondane nde mama, parce que bamama mpe baza balaisser aller wana, faut pas koavaler la face. Bamama baza na laisser, surtout soki boki bamboka wana, tu vois. Moi, j'ai mon oncle aza na France, omonake oncle ayesangake mwasi na nga bana na ye, tu vois, so abimi na bana bakosala nyonso balingi, tu vois. Totala mingi mingi baconseil mpona bajeune fille kaka bakenda, ça fait que azwaka permission bamama na bango bakei, eza comportement ya papa te. Lelo oyo soki soki mama nde aincarne, parce que mwasi nde moto atongaka ndako, papa kozali tout le temps na mosala, mais mama nde moto azwa éducation ya ndako. Soki bana babebi, bakunda nde nani? Yo moto otikala na ndako, ngai nazala na mosala, surtout biso nyonso tofanda na ndako, toéduquer bana, non. D'autres faces mpe eza mpe yo moko na motu, tu vois, yo moko na motu mpe, parce que moto akopesa éducation, mais soki moko oza mposo ozala éduqué te, ozalaka éduqué te, tu vois. Côté wana na condamné mwasi ya Ferre Gola oyo azali na mama na mwana ya Ferre Gola oyo azwi courage ya koporter mpo bango plainte mpona likambo esalamaka wana. Sikoyo le problème est que dossier Ferre ezalaki na dossier moko moke. Sikoyo ntango bazwaki plainte wana, banda kocontacter Ferre na email ne ya kala. Omona, banda kocontacter Ferre na email na kala, Ferre mpe asalela su email wana te. Yango moni sikoyo babinde bamoni ke ozosaboter. Convocation na bango, tu vois, bayokaka ke obimaka bimaka yango bato babiki non, moto vika asabote biso, faut tocorrige. Yango moni baavocat ya Ferre Gola bakoti sur deuxième demande mpo bayesa moke imer boloti déjà imer akala. Yango moni client na biso azo se présente te. Eza nanga affaire mwa moke, eza mambo ya compréhension, eza na wana. Mais je crois que ndenge bamisi biso balobaki, bato baza surpris, balobaki faire ça même pas un mois là-bas. Ok, merci beaucoup. Donc, souhait la biso nyonso, parce que on sous-attend que Ferre Gola, tout le monde a été le 30 juin, et ça, biso tellement plaisir. Les appels c'est monté, parti à Wenge Musica, moi, je suis pas. Mais c'est leur information, Ferre Gola aza présent. Soki jusque là, aza kuna te, aza présent le 30 juin pour les événements moko oyo tout Kinois azela, tout Congolais azela, ezala te. Tu vois, eza biloko moko oyo tonokozela. Tu vois, yango moni lelo bawera na bakofi, bawazeki wana, Kofi bawazeki, réconciliation wana esala vraiment bien. Tu vois, eya mpe na moni na bongo ya bapasteur mpe, tu vois, esala vraiment bien. Moni Ferre Gola azala wana mpo il faut tia mopepe po bagolo bazala wana, bato tout ya oyo ekolo tout ekozala na concert wana. Yango tokosambela vraiment, tose tenir na main, Ferre Gola azala libéré po fête ezala toujours au niveau. Merci beaucoup. En tout cas, il n'y a pas question Gaulois, Gaulois, c'était la question des Congolais. Oh, aza na asile, aza kangami quelque part. Donc, ici, il n'y a pas de Gaulois, il n'y a pas de Warrior, il n'y a pas de la team. Biso nyonso, tozala unis, tozala un. Ndenge tozomona bamusicien baosangana, baose mobiliser, baopesa bamessage ya réconfort à travers Ferre Gola, po aza mwana mboka na minute oyo tout Eza na mbuta polémique te, soki ndenge, non. Congolais. Tozosouhaite biso nyonso libération na ye po azali. En tout cas, vraiment, nous sommes déjà à la fin, hein. Tochite na dossier oyo ya une fille oyo tomoni aza renvoyé définitivement na UPC. Nde mpe tozoyoka, tozomona baactualité ezoleka, apparemment elle est amibomi, elle s'est suicidé mpona nde balongoli na kati ya UPC. Non, avant nakota, non, non, c'est vraiment parce que moi, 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 quelques minutes pour dossier oyo, dossier moko vraiment ezosala bamama mpasi, surtout nga azoki bapele vraiment, azoki bapele tellement. Diego, comment bandeko na bino bokozala biloko ya boye? Tu vois, mpona fiana, non, je vous assure, abomi na ye te. Wana ezala kaka barelation nde barumeur, mais azalaki vraiment renvoyé na IPC parce que vidéo na ye nde eza nde moyen totyango mpe totyela bato awa te, bamona aza vidéo moko oyo nde ezobebisa mers, parce que asexposaki vraiment. Tomona bamisusu bazalaki vraiment moitié ni, mais ye vraiment asexposaki, tu vois. Epesi vraiment mpasi mpo na administration wana ya IPC, bamama mpe baza wana, bamona étudiante na bango ayobebisa dignité na bango, tu vois. Eloko leli bafilme na biso basala, nazoyeba te eza mopepe o, nazoyeba te eza envoûtement to eza kaka baréseaux sociaux nde ezoya biku boye, ndenge komi kolese bango emporter. Tu vois, moi, j'ai des amis na TikTok oyo baza babone ebele, mais sotali bacontenu ya bachaîne na bango ya TikTok wana, oyo bake oyo azalaki leki na nga, mais nakotinga kosala azala na telefone. Yango biloko ya boye fe obetaka bango ntongo obeta boye lalo eye. Comment fiti une fille awuti kosokola, azwi téléphone, elle est à l'aise, azwi téléphone, atie, ase déshabillé, amosala na ye vidéo? Mais soki oni moto yango téléphone natikela yango portée de tout le monde, otikelaki mpo baninga na ye, so motu nini oyo akozwa video na ye wana, akosala mabe, oyebi yango moli lelo basexpose. Mais selo bainformation tozwi eza ke baza clique ya bafille moko boye oyo basalaka business. Basalaka business, ça veut dire batindelaka bato mibali oyo oyo bapesaka bango mbongo. Atindi mobali abi avant bima na otindanga na video na tala na nzoto na yo. Ntango atindi, asepeli na nzoto na ye, je m'excuse, asepeli na nzoto na ye, après bapesani rendez-vous, basali makambo na bango. Soki bango baza na poto, abike non, naposa video no ya 45 minutes, tindanga video na tindelo mbongo. Atindi, batindeli mbongo, tu vois. Étudiante yango mona achangeaka bilamba tout le temps, asala makambo nyonso oyo aye kotanga te mpo ade na 200 $ nde na poche, aye akoti na ye te, akesa ne ambiance na ye, akekota ne surtout ipesi kuna ville mobimba, ake ville mobimba ya ye TikTok boye na boye. Comment ça fait vraiment la honte, bafille na biso, génération na biso ya lelo. Nayeba te, nayeba te oyo bato nanga bidego, est ce que bozwa na basi ya kobala la longue? Parce que génération na biso vraiment eza vraiment ma plein. Eza mpe conseil mpo kopesa baninga no basi, koluka mbongo boye eza nango bien, mais mingi mpe baosala yango mpe bandenge mabe. Vraiment ekamwisi nga biso kota boîte te, j'étais étonné na basuccès ozala yango. C'est un peu ça, et ça vraiment pas si personnellement en tant que grand frère, parce que j'ai des cousines, j'ai des petites sœurs, baza na âge ba fille wana, et ça là vraiment pas si. En tant que grand frère, conseil un peu Sabino, Soki bozoluka eloko ozopimela bino mabe, il faut okata yango. Oza bamasa oyo bazoconduire bino mabe, kata relation wana. Oza na réseaux sociaux moko oyo esalaka osala makambo wana mpo oyebana, tika kosalela yango te, tu vois. Soki osali Instagram te, ndenge ozala na mokili te. Soki osali TikTok te, ndenge ovivre te, tu vois, ça fait vraiment mal. Merci beaucoup baabonné na biso. Nayebi ke bolandi nga na confort na nga. En tout cas, tosololi comme il se doit. En tout cas, j'ai juste un petit conseil ya kopesa na bandeko na biso. En tout cas, tu peux chercher ta vie hors ose prostituer, hors otikalaka demini, hors tout. Tu peux chercher ta vie d'une manière intègre. Et puis neti bana ya UPC, je crois que baparents nde babimisa mbongo to botanga. En tout cas, boyeba ndenge ya kodemande baparents. Nous sommes vraiment à la fin. Diego le Mignon, mot de la fin pour l'émission ya lelo. Ouais, merci, merci, parce que obengisi ngai, opesi ngai invitation, il fallait nanga na répondre parce que émission oyo elandamaka tellement, parce qu'il fallait mpe tolobela yango. Esali yanga vraiment mpasi 3 jours na bino afe naloba nde moni ntango obenga ngai, nazali directement naya mpo naloba. Nayebiki bato balandi nga. Soki nalobi eloko moko boye oyo peut-être esali bino mabe, bolimbisa. Eza juste pesi baconseil, tu vois. Soki oza na problème na pasteur, luka moninga no pasteur ke oya na yango na bandenge moko boye, po oyo ntango oyeba yango esanga yango. Tomoni dossier ya Marcelo na Moïse Mbiye. Moïse Mbiye était clair. Napesi vraiment merci na bato bazalaki na nsima caméra. Soki okocontacte ngai, ocontacte ngai numéro oyo baproduction na, parce que je suis journaliste na Chembo Officiel TV. Omona bavideo mosusu, oza mposa maison d'habillement, publicité, oza mposa promotion ya clip ya ndoko nyonso, contacte ngai na 082 16 88 681, 082 16 88 681. Merci na Gilus le maire na Irlande, pourquoi pas Marshal Souve les États-Unis, mobali ya pembe. Merci na yo, Beni. Merci beaucoup, merci beaucoup. Nous tous numéro ya na biso bébé. Si vous avez besoin de lui, vous contactez nga tous, vous aurez son numéro. Merci beaucoup na maintenant sur sur BTV Télé, BTV 3. David que vous s'abonner, vous commenter, vous partager, vous wana mpona kosalaka bien. En tout cas, moi je serai toujours là pour vous satisfaire. Alors merci beaucoup. Là, on se retrouve déjà prochainement. Merci beaucoup. Ciao. Koba kaka koya mpona bino, mpona bato nyonso, mpona baartiste, mpona bamusicien, mpona badanseuse, mpona donc na tout le monde. Oyo soda na ye, donc osangana ku te. Et seul comédien oyo atikali na kini azo défendre couleur ya Ngadi ya Ngadi, c'est moi. Babi landa makambo ya bien na kati ya BTV 3, okose retrouver. Chaîne moko ya bien, bachéri qualité. Je vous remercie na ye moko boss, bapesi bambote. Mpo na BTV 3, bana poto, bana partout, kolinga bongo ti.